CG toujours en route. Je sais pas. Auta kobenga ngai na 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 tala position mais jusque là natali nani na, na ligne aza te parce que na na critique normal. Ya joni aje na kati. Merci beaucoup, chers amis de la presse. Merci à tous les chevaliers et chevalières de la prime de l'association de presse en ligne du Congo, appelle quoi en cycle, dans le cadre de cette émission Face à la presse. Face à la presse, c'est notre conférence de presse Made in Appelco. Et aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous le président Masumu Debrende, Yala Kayala Fumwambanza et son comité directeur. Il ne sera pas seul, il est accompagné avec Ya Johnny Tsakala, je dis encore le secrétaire général, à ma gauche, Oxygène. Avec eux, nous allons essayer d'en parler à ce qui concerne le 27 mars, la journée internationale dédiée au théâtre et cinéma. À part ça, on a aussi notre thématique, l'apport du théâtre et cinéma face aux enjeux de l'ère. On va essayer aussi de développer à travers le jeu des questions-réponses qui sera animé avec le journaliste ici présent. Et sur ce, je ne serai pas seul, je suis avec ma concerne Nana Sangara, à qui je vais essayer de donner un peu la parole pour un petit bémol. Nana Mbote. Mbote président, mbote na baye internet nyonso tozolanda biso partout dans le monde réseau. Toza ensemble na bakonzi oyo mingi tobengi na kati ya NDPC oyo azali kokamba artiste comédien, ezali na président Masumu, tomoni pembeni na ye ya Johnny aza wana, tomoni lisusu CG Oxygène azali wana. Beaucoup plus tokoparler parce que le 27 déjà et ce mois ezali journée oyo ezalaka mpona biso mpona théâtre ya mboka na biso. Alors ensemble baquestion kozala na bandeko oyo bazali bajournaliste oyo ya biso nyonso, tokozala na bango baprofessionnel de média oyo tokotika maloba na bango mpo babanda kopose baquestion na bango. Alors sans plus tarder, tozozwa maloba ya président Junior. Merci beaucoup, c'était là Nana Sangara juste pour un petit bémol. Maintenant, je vais vous présenter le président Masumu, à tout seigneur, à tout honneur. Le président va commencer par sa présentation, son exposé, et puis s'en suivra, il y a Johnny Tsakala, et puis on aura le jeu de questions-réponses. Président Sali, à vous la parole. Mbote na balandi nyonso. Bon, présentation soki na bandi kosilisa sikoyo te, mais d'une manière générale, nakanisi bato bayebi nga nkombo Masumu Debrende, mais mon nom c'est Ndungi Mambimbi. Prénom na ngai ya kala oyo ya bamindele nalongola yango libela, parce que ntango na comprenaki ke mondele moko te azalaka na nkombo na biso, biso tolingaka bakombo na bango. Ata oyo tozokota bana Marie, soki Julienne na poto, oyo mondele moko te mwana Cibwabwa ou bien Molenda. Biso toza na complexe d'infériorité oyo eutaka epai ya bapaya nde tomonaka eza propre. Coutume na biso tomona yango sale, eza sorcellerie. Alors biloko nyonso wana, soki osali nango attention te, okomi aliéné mental, okoka susu kozala yo te. Donc kombo na ngai, prénom ya mindele wana nabwaka yango. Donc c'est Ndungi Mambimi alias Masumu de Brende, Yalaka Yala Fumwa Mbanza wa Mbote Mbote Tokodiangani de la Pente Meka Okangama. Donc nyonso tu wana eza bakombo na nga selon barole principaux moko emarka makasi oyo tozwaka, barole nyonso tu. Alors naza nga natangi na Congo Central, na Fumba, epai ya basango frère des écoles chrétiennes. Natangi na INA, nasali graduat en art, nasali toujours na INA licence en gestion des entreprises culturelles et touristiques. Nazala na groupe Salongo, nasalaki 14 ans, kobanda 1976, mingi nani bobotami te, ti na 2000, 2000, 2000. Nazalaki na groupe Salongo, nakendeki stage ya fin d'étude et puis feu Titengesana aretenaki ngai et puis baengageaki ngai na RTNC. Nayekolaki Réalisation, production ya ba émission culturelle. Yango wana nasalaki ba émission, par exemple Lisakonge, avant scène, et puis nasalaki émission moko ezalaki très célèbre lere wana, pedi nani bobotami te, mais naza kosala yango na marionnette moko boye chaque jour avant information na 19h55. Nazolobela makambo ya file na makambo un peu partout, partout, partout. Et puis ntango tobandi makambo ya démocratie, omoni sikoyo bozomona na l'heure ya démocratie, moto nyonso soki alamuki, arepaseli na ye, ake na chaîne moko boye, akende, abandi koloba na ye, azofinga na ye mpe bakonzi, azofinga na ye mpe mokonzi ya mboka, tout ça, azokende mpe na ndako. Mais biso l'heure wana, ntango Mobutu azalaki très très fort, soki omeki, yo moko osentir yango. Donc même na baradio, na batélévision, bilobela pamba pamba eza kozala te. Mais biso tozalaki un peu parmi ba quelques rares personnes oyo tozalaki ke toza komeka un peu. C'est po ngai naza mutu rare, moto oyo azwa parole na devant président Mobutu na 1987 ou 88. Nani kutu bapapa na bino peut-être botamaki na ye. Aza kosala toujours meeting le 24 juin nyonso, tout meeting populaire na Kinkole. Soki okei na Kinkole, sikoyo bomonaka na zando wana ezalaka kitoko. Alors ti na maison communale eza kozala plein plein na bato chaque le 24. Alors Mobutu aza kopesa meeting et jour wana alobi, alobi, ngai nazalaki na kati ya foule, nazosala boye, nazosala boye, parce que j'ai trouvé que makambo aza koloba, yango kaka alobaka chaque année presque. Aye mpe miso na ye makasi boye, aigle véritable, amoni loboko kuna, parce que c'était pas normal. Azomona boye, olekisa motu wana, paf, na mati mpe na podium devant Mobutu, nalobi ke makambo ozoloba, yango kaka ozolobaloba presque même année passée. Mais soki ozo revenir nango, c'est parce que suivi ya makambo ezalaka te. Décision ya bien ezwami, mais mpona kolandela yango, or que ti lelo oyo yango mpe kaka ezosalema. Bakozwa décision moko boye, bakolongola bato na zando, bobanga na bino te, bakobombana na bango 2 jours, bazongi na bango, ezongi na normal. Suivi ezalaka te. Ntango mpe baconsultation, Mobutu amoni kaka ke bato bakoma lobaloba trop, il faut ayoka population finalement alingi nini. Na ville ya Kinshasa baponaki 33, j'allais dire corporation, corporation ya bamédecin, ya bainfirmier, ya baarchitecte, ya baprofesseur, ti ya bacomédien, pas ya baartiste d'une manière générale, mais ya bacomédien. Tobanda kobunda yango banda kala. Po sikoyo soki nazoka moto azoba wawawa, bata bino boyebi makambo te. Nga maintenant nazalaki 33e personne po bazomona moto ya théâtre nini yango yebi po te na suka wana. Mais ntango bato babandi koloba, tokomi na 15e personne, et puis presque bato bazozongola kaka makambo. Balobi non, tobandaki na 9 heures devant Mobutu, tosala bakonzi bafandi wana, bofandi te na salle. Et puis moto ya protocole alobi non, bamoni ke makambo bato nyonso bazoloba, yango kaka ebandi korevenir. Bon, les autres là, tosuki kaka wana. Nga non, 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 nga naza na likambo. Lokola bozopesa bato 5 minutes, nga bopesa nga 1 minute ya pamba, bopesa ye. Mais ntango na banda kopupula wana, nga nasalaki ba 7 minutes oyo nga naloba. Soki boza na lokola tozwi boye, me bato bazolanda biso, même bino moko bozali awa, bokotuna batata na bino, bakoko na bino, botuna papa Masumu aza nani. Yango makambo wana totia tellement makambo, todénonce bamakambo, bato baza kobanga koloba. Ngai nazoloba yango. Le jour suivant balongolaki nga na RTNC. Nake kaka boye, namoni mokanda, ni demande d'explication ni nini, tout ça. Balongoli nga le 16 août 2000. Balongola nga mpona yango, mpona kolinga kolobela mpona population. Nga sikoyo soki namoni bato bato awawa, d'ailleurs, d'ailleurs, bino boyebi makambo te, koloba kaka sikoyo. Donc eza kaka entre parenthèses pour vous dire que nga c'est depuis longtemps. Soki bomoni nga naza président ANTPC, eza te mpona nini. D'abord bafutaka biso te, eza mpasi. Omoni lokola toyawa na kolobela makambo ya association, bato mingi baza na batournage, bato mosusu bazwa mosusu. C'est vrai que bakozala bamatanga, mais le responsable, il faut aza na sens ya se sacrifier pour la communauté. Et na bandango kala na ina place tozalaki, nazalaki président ya baétudiant pendant 2 ans, nazotangisa na lycée Toyokana awa. Président ya ba enseignant ya commune ya Kinshasa, donc syndicat ya commune ya Kasavu. Ntango tobandi théâtre, poste ozomona théâtre ekomi ebele ebele na bachaîne mpe ebotami, ezobota kaka batroupe bathéâtre. Mais liboso, ntango tosilisi na ina, ntango toye na basalongo, donc tozobanda wana, bathéâtre ezalaki kaka théâtre en français, donc bazobenga yango théâtre classique. Donc groupe Maboke na Salongo nde baye na style oyo ya lingala wana. Mais liboso ezalaki, donc tozalaki na Fédération nationale du théâtre. Ngai nazalaki coordonnateur pour la ville de Kinshasa, donc président provincial. Nazosalisa baconcours ya théâtre classique en français. Soki ozomona babodo, barock, barock, babodo, rock, bodo, série ebele ebele ya bato bayaki intermédiaire, c'est à partir ya concours oyo ngai nazosalisa na compte ya Fédération nationale de théâtre. Yango ntango tomoni baza na talent, tout ça, tozwi bacontact na DG ya INA, monsieur Ndundu Kifuina. Tobi tala concours, natala bato bagagner, bagagner ça. Yango wana bakendeki kotanga na INA grâce ya ndenge mosala oyo tosala. Ntango tomoni maintenant tosali groupe Salongo, tokoti na groupe Salongo, groupe Salongo ezwi ampleur, tout ça, bani, et puis bagroupe ebandi kobotama. Ngai nazalaki na kati ya groupe Salongo. L'heure wana groupe Salongo ezalaki kaka mpo na télévision kaka, c'est comme un peu plus la plupart ya batroupe sikoyo. Mais ngai namoni ke ngai nayekoli na ya télévision na ya scène, mais tozosala ya scène te. Nayebisi feu Titenge Sana, mokonzi na biso, ke ngai nalingi nasala na ngai po nabanda mpe kojouaka na scène. Apermettre nga. C'est pourquoi Théâtre Plus na ngai ezali soki numéro 1 te, il faut na fouiller bien. Soki eza troupe ya liboso te, bon, peut-être ya mibale. Ndenge nalobi, oyo esalemi na cadre ya théâtre populaire lokola Salongo asalaki, mais mpona télévision. Mais nga maintenant, pour ke nabanda kojouer na libanda, donc bapesaki autorisation. C'est pourquoi j'ai joué un peu partout. Batroupe maintenant ebandi kobima, ebandi kobima, kobima. L'heure wana nga nasi natiki na théâtre classique, maintenant nakoti na théâtre populaire, nakoti Salongo théâtre populaire. Bagroupe ekomi, ah, mais bagroupe ekomi esika nyonso, bato bazalaka éparpillé, ezalaka malamu te. Il faut kofédérer bato. Ozomona ndenge boza na alpi abelco, eza kofédérer pour que bomeka mpe kotia esprit moko ensemble. Ndenge tolobaka na NTPC, l'unité rend fort et fait vaincre. Soki moto na moto aza na coin na ye, rien du tout. Bato ebele entre bino basengaki: "Président Masumbu, sikoyo ndenge nini?" Toyokani na comité, totala bato bazotuna tuna tuna. Non, lokola association ezali, toyebisa Junior que finalement là-bas nous aurons au moins un plus grand nombre que bato bayaka chaque fois, motu na motu na ntongo ntongo. Alors angai, c'est ça avantage ya union, ya kosala association. C'est pourquoi on a eu l'idée maintenant, lokola batroupe bango mpe ekomi elingala wana tozobenga théâtre populaire, il faut tosala association. Et yango wana maintenant tosala association wana. Tant bien que mal, badifficulté ekoki kozanga te, mais tozokoma ti lelo oyo ndenge boyebeli yango, malgré badifficulté ekoki kozanga te. Et puis bagénération mpe ya sika ezoya parfois na idéologie mosusu, mais il faut kobenda bango un peu d'une manière un peu, j'allais dire, ndenge moko ya bien, mpona koyebisa: attention, c'est vrai que ngenge mpe ezali, yo oza na ngenge mingi likolo, tout ça, mais kokosana te, kokanisa te ke yo nde obandi. Ale, tobandi koyebisa osi oyoka maboke, po soki moto bazosala bathéâtre oyo, théâtre populaire, balobaka bazosala maboke. Bino bozokanisa maboke ezalaki ko eza nde mutu aza nde azalaki acteur na troupe ya radio. L'heure wana télévision eza te. Bato nyonso na Kinshasa, soki ozangi radio, ozanga émission wana ya radio wana, alors oza motu te. Donc nkombo ya maboke wana eza motu, nkombo ya acteur moko azalaki na groupe, mais ngenge na ye mpe elekaki makasi, nkombo ya groupe yango ezalaki effacé, ekomi kaka groupe Maboke. Yango toyebisaka: attention, bato bazwa succès babanda kala. Soki okoki kotala meme ebale mondial, ba PDG ebale mondial, soki otali bamama Ewaso, ozwi bamama, je ne sais pas, baza ebele, banyoka mofumu to bato bazwa basala basuccès bazali. Keba, kokanisa te ke ndenge ozomona boye te. Zala pembeni, toyebisa yo ndenge nini badifficulté ezalaka, ndenge nini batutanaka na mur. Soki ogere nini na yo te, célébrité na yo te, sino komona ntango kobambama, okanisa noko na bino moko aza na mboka, moto amodire yo, alobaka ngo noko na double prière, okoma kosambela, olingi osala théâtre chrétien oyo okanaki te. Yo ozokanisa soki osali théâtre chrétien nde okomi mwana Nzambe. Nzoka nde chrétien, soki olobi yango trop, komona bascandale ebele epai ya bachrétien mpe ndenge tokoma kosala. Donc voilà un peu, d'une manière générale, ce qu'il fait Masumu. Donc nga na mesana kosala mpona baninga e namonaka yango mpe eza bien. Soki nasali mpona baninga eke action yango mpe esalemi, ntango nazotala, naza na satisfaction morale. Donc motema na nga, conscience na ngai eza calme. Pourquoi mpe aussi Nzambe peut-être ke azobomba biso, tomeka un peu korésister. Tozomona bapetits ebele bazodayedaye neti totala bango, petit yango ndenge nini, eti wana balingi bamafia trop, moto wana epai bakosaki ye, ifo akende ozwa kuwa kuna, soki nini yango entre biso lokola totimbela makambo, totalaka. Attention, kendeke malembe na vie. Lelo oyo, nouvelle ya liboso ya makasi ezali nde koyebisa bino ke nous sommes fidèles na calendrier na biso international oyo esalaka ke biso nyonso tokanisa mosala na biso tosalaka, oyo tosalaka biso, po confusion parfois mikolo ekoma kaka groupe cinéma Masumu, omubi yango na cinéma ebrende. Bon, c'est bon. Malheureusement, même parfois moto oyo acréé yango ou bien bato baza na kati, soki baza na kati na biso te, bakoyeba makambo te, po tosala association na biso te po mosiki tokende kutana, tokende komelaka, tobinaka te. Tosala yango lokola esika moko biso nyonso tokoyekola makambo mosala na biso, po soki oza na temps, oza na occasion, il faut ke notanga na ina. Mais soki occasion wana eza te, zala pembeni ya bato bazala kuna, zala pembeni na bato baza na expérience, po mosala na mosala, même bino na ndenge ya bacuriosité, soki oyebi vie na ye moko asilisa na ifasi, kende wana, vie ndenge nini ote na ye kaka solo. Siko mosala na biso ezalaka ndenge ntabi, mais bino keba, eza contre déontologie. Soki osala ndenge wana, bato bazoseka yo, et puis bakozala au sérieux te. Mosala boye olie, okende okota na ifasike, ozoyekola yango pembeni ya bato oyo bayekola yango mpe baza na expérience yango. Yango wana tosala mpe biso ANTPC na biso ndenge ezali. Journée na biso oyo tobengi yango Journée internationale du théâtre, mais soki omoni batroupe nyonso cinéma Masumu, mpo toza kaka na bacaméra, tozotourne, tozochange basite, tozosala bamontage, totia baeffets spéciaux, donc tozwi aspect ligne ya cinéma. Mais troupe wana cinéma Masumu, soki balobi ke gouverneur Gentiny Ngobila Baka azofete anniversaire, je ne sais pas, ya commune ya Ngaba, gouverneur abengisi: "Tala, ngai gouverneur Gentiny nazosalisa anniversaire ya commune ya Ngaba, nazotia bino en contact na bourgmestre ya Ngaba. Moi je vais seulement patronner." Bourgmestre ya Ngaba koyebisa bino: "Tala, commune na biso ebandaka na quartier kaka moko, après ekomi na baquartier boye, tozalaka na balabala 7, ekoma 15." Donc apesi bino historique wana, mpo bino il faut bokende na fête oyo gouverneur Gentiny Ngobila kosalisa, je ne sais pas, na Grand Hôtel, devant 400 invités. Bokende osala cinéma kuna, bokende osala cinéma te, bokende osala théâtre. Ozomona? Donc c'est pourquoi surtout bapetits bazoya mikolo, bateti oyo baza bateti, nayebi te, il faut bazalaka pembeni, mpo mingi bayebi no bango makambo yango te. Yango toyebi, attention, ntango bozosala barépétition, bosala deux sortes ya répétition. Répétition moko mpona cinéma, parce que cinéma, on parle naturellement, bamouvement eza limité, caméra ezoaide so, même soki son eza malamu te, na montage bakobakisela yo, tout ça. Bosala mpe répétition mosusu mpona salle, mpona Kokolisa niveau ya, j'allais dire, ya émetteur na yo, pour que oyebake soki ozali awa, bato baza plein, moto asuka aza kuna. Mayele oyo ozoyekola wana, niveau na yo ya onde ezocalculer yo, ezopermettre yo mpo oganga te, mais pour que oloba makasi. Koganga na koloba makasi eza différent. Bapasteur na biso bayebi makambo wana te, basala na bango baexercice vocal te, ni tout ça. Yango na bomona Yesu. Donc bagangaka. Koganga na koloba makasi, c'est différent. Donc un acteur akoki koganga te, sinon soki bakosala pendant 30 minutes, basali histoire ya nga na salle, ntango ezosilisa: "Félicitation papa, en tout cas ojoue bien." Comme na nani, Masumu de Brende. Donc bomoni déjà faux. Donc aza koganga, aza koloba makasi te, aza koganga. Po soki oza koloba makasi to osilisi, bourgmestre wana alobi, mosusu wana alobi: "Ah, mais sikoyo nalingi mpe na ndako kuna, naza na bachef du quartier, bayaki te na fête yango, mais baza kuna. Est ce que okoki koya mpe sikoyo dans 30 minutes ojoue kuna?" Oui, oye, ofandi kaka ngonga moko boye, attention, pa ojoue mpe lisusu. Voyez? Alors donc eza ba entre parenthèse nazopesa bino lokola tokutanaka vraiment mingimingi te. Donc c'est pourquoi tofetaka Journée internationale ya théâtre, parce que nous sommes censés faire des tournées à l'intérieur du pays, aller jouer partout, à part oyo tosalaka mpona koleka na batélévision. Alors journée na biso wana, tozwaka yango vraiment au sérieux. Chaque année tosalaka eloko na dimension na biso. Oyebi ke basponsor bazala bakoma un peu difficile, mais grâce ya organisation na biso moko baartiste comédien, tofinansaka bamanifestation na biso wana. L'année passée tozalaki na Pacifique Palace, tokutanaki comme toujours na Place des Artistes, tolouer babus Esprit de Vie soki 5 ou 6, 7 ti kuna. Ntango tokomi sur place, salle ya kitoko eza kuna, climatisé. Tokoti d'abord na kati ya salle, nous étions une affaire ba 300, 320 comme ça. Baprofesseur aina bateyi biso lisusu po koyekola eza continue, eza te parce que yo oyebi. Non, chaque fois place oyo bakolobela makambo mosala na yo, il faut okende. Peut-être place oyo olinga kotia virgule eza place wana te, il faut bakisa mo moko botia virgule pour que idée nyonso ekokana. Tozwi bamateya wana, après nde résistance populaire na kati ya piscine wana. Mais année oyo tomoni tovarie. Maintenant tokobandela dimanche le 27 wana na 9 heures, biso nyonso na Place des Artistes. Tolongwe wana 1 2 1 2 ti na Jardin botanique. Jardin botanique mpe, mingi baza na Kisasa, bakola na Kisasa, nani bakota na bango te na Jardin botanique. Donc ekozala mpe occasion mpona baartiste comédien oyo bayeba nano wana te, bakota, baadmire beauté eza wana na kati. Eza na kati ya Kinshasa, mais ondima te. Esika nde toprévoir défilé de mode. Oyebi po nyonso tozosala eza ya baartiste comédien, biso moko au four et au moulin. Tobengisi te bato baya kosala na biso te. Toza na défilé de mode. Karine Pala, oyebi, aza modéliste monene, akendeke mpe partout au monde, ajouaka na groupe Salongo, ajouaka mpe na V12 na banzonzi. Donc ye mutu aza chargé, azotala baartiste comédienne, bacomédien banani ya minene, ya mike, ya banene, bababundi, bango nyonso, ye moko nde akopona bango. Tokozala mpe na bandeko na biso bakosala quelque numéro ya bagare. Na ndenge nazoloba na bino sikoyo, professeur maître Dilan, un ancien finaliste ya INA, un très grand metteur en scène, azomonte spectacle moko de recherche, improvisation, mime, expression corporelle, tout, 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 tout. Et même bato oyo baye wana, c'est une école pour eux. Je suis certain que bakogarde souvenir wana grâce ya ANTPC, bavivre expérience wana. Bamesana kaka, tomesana. Bon, alors sikoyo nde tolobaki Masumu de Bende, tata obeta mwasi na yo, mais mwasi na yo sikoyo akosongisela yo, yo mwana okoya okoloba: "Mais mpo nini papa?" Allez, attention, allez, action, akobandi korépéter kuna. Ce n'est pas ça kuna, barecherche maintenant autre chose que ce que nous faisons d'habitude. Voilà un plus avantage mpona koya na ANTPC. Okoya na ndenge na yo, mais okobima na un peu plus, ou bien soki obimi na un peu plus te, mais oaméliorer. Objectif na biso nde yango. Alors, pour la première fois, bokomona sortie ya orchestre ANTPC Musica. Il n'y a que des chanteurs, des guitaristes, des bambounaires, des bambounistes, des artistes comédiens. Ezosenga discipline, disponibilité. Barépétition eza badimanche, eza bajeudi, eza bavendredi, eza basamedi. Donc baza na batroupe na bango, mais toza en contact na baprésident bagroupe na bango. Tala, bato na bino bandimi mpo tosengaki oyo bayebi lokola basalaka yango te, baza baprofessionnel te, mais oyo bayebi quand même, oyo que à partir, comme on dit, on va faire éclore, donc kopelisa vraiment susu batalent na bango quartier wana. Yango wana toza na chance kozala directeur artistique, aza na groupe na ye délégation na chaîne nini, ye moko comédien, mais aza mpe un très grand guitariste, ye directeur artistique. Donc bokovivre yango, bokobina, bokokamwa ke baartiste comédien bazobina, mpo eza expérience nazomema. Mpo ntango nazalaka na RTNC, nasalaka Orchestre de la Voix du Zaïre, po forsa esalaka esala bonga. So nasali eloko, en tout cas faux, natikaka te. Et d'ailleurs, ntango namonaki ke na niveau ya RTNC bato bazocomprendre te importance ya barépétition, parce que na mosala na biso, mosala nyonso, même bajoueur, ezala bamusicien, ezala biso, soki moto alingaka répétition te, c'est un faux, parce que kisi na biso eza nde barépétition. Ntango omoni orchestre, bato koma bastar ya radio télévision, bango bazomona neti kaka basala ngo neti baventure. Ngai nasala baventure te, nabandi kozwa bato ya libanda po bato ya libanda po. C'est pourquoi finalement Ofoza ekomaki à la bassman Lofombo, guitariste solo oyo nani, soliste actuel ya JB Fikare, basse, le bassiste actuel de nani, grand-père Bozi Bosiana, nani, Sadiko. Donc soliste, deuxième soliste na ngai, ye akendeki epai ya Emene ya mbala moko bake na Poto, Lutula, Lutula. Denis. Hein? Ogi. Ogi Lutula, mwana Lingwala. Donc kolongwa, azolongwa mbala moko kuna. E kolongwa yango ezalaki ndenge nini? Ntango bato yango bapanzani, naponi, parce que finalement nga moko makambo ebele ebele, motu ekomo chauffe. Nazotangisa awa na lycée Toyoka, ah, professeur na français, histoire. Naza na RTNC, il faut korepetaka, il faut kotourner na groupe Salon, nazoproduire baémission kuna, naza na orchestre, il faut korépéter tout ça, et puis tozobeta na bamariage, banini. Eh, maintenant moi finalement je deviens fou. Alors nabandi nga be fiko fiko oyo ezosala neti bacomplication mingi. Déjà epai bamamelo, natangisi déjà soki 4 ans kuna, c'est quand même un exploit, parce que surveillance ezalaka makasi kuna. Alors mpo nazwa mitif te, nakomi mise en disponibilité na ngai, naki kopesa na coordinateur na biso Fenku na awa na Matonge wana, place coordination catholique ezali. Donc elingi koloba ke l'heure nyonso ekoki kozala soki nalingi na ngai kozonga kotangisa, nazongi na ngai. Ya mibale, na orchestre, en tout cas ngai nakoka lisusu te. Mbala moko ale bango nyonso tu, bango so bake de mokuse. Un très bon soliste na ngai wana, Papa Wemba azwi ye, bake na Poto. Donc j'avais un orchestre vraiment. Sikoyo bokomona ANTPC Musica, au début peut-être kozala lokola banini, tout ça, mais ce jour là bokozala vraiment déçu mingi te. Donc voilà d'une manière générale. Mais samedi le 26, mpo oyo nalobi eza le 27, samedi le 26 toza na match de football, biso baartiste comédien na Police Pire na stade, na terrain stade. Donc soki oza na bacaméra na bino, boya kotala. Bon, ngai nazomeka ti balimite ya pema na ngai. Soki nakosala ata 5 ou 10 minutes, bokomona. Si je peux avoir la chance de marquer, je vais dire à l'arbitre akipe qui me rejeter même ya kobatama pa. Nayebisi mpe gardien: "Papa, tozokobeti yo, kweye na yo, otikila ngai." Et puis je sors. Donc tokobeta na bapire. le samedi. Voilà d'une manière générale eh, makambo oyo tozo prépare qu'il fallait toyebisa bino yango eke toboya moto na moto aya na kamera na ye ndenge nini le 27, ndenge nini le 27, bino nyonso bozwa yango mbala moko. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup, cher ami de la presse. Je crois que toyoki programme epai ya président Masumu. Donc le 27 mars, pour la rappel, eza journée mondiale et internationale ya théâtre. Moi, je me suis posé la question, toza na mois de la femme, mais pourquoi mois de la femme? Donc mois de la femme, journée internationale ya basi, ecoïncide mois moko na ya théâtre. Est ce que moto abanda théâtre, président, okoyebisa biso, c'était une femme? Coïncidence, c'est que bato batiaka un peu monoko mingi, bango nde bayokana, parce que na mois de mars oyo, presque chaque jour eza na journée moko réservé soit au chauffeur, réservé au médecin. Mais soki bato yango moko bango bakipaka na bango te, ezokende nango ndenge wana. C'est pourquoi biso ekoma mars oyo, ekoma biso na bamama, bamama le 8, biso le 27. Donc tosimposa ekoma kopesa ndenge yo ozokanisela wana. Mais non, eza nango banini, chaque jour ya année eza réservé na activité moko. Écoutant ndenge olobi, apport ya théâtre, olingi mpe toyeba, face aux enjeux de l'heure, le théâtre et cinéma, apport nango eza nini na mboka na biso face aux enjeux? Bon, il faut d'abord koyeba que yango tozoloba, soki oyi kokota na mosala moko boye, il faut oyeba ne fût que barègle générale ya mosala wana. Mosala na biso oyo, ndenge nauti koloba, soki oza na occasion, tout ça, mpo nazomona même bato ya 40 ans, 50 ans, 60 ans bazokende na INA. C'est-à-dire soki oza na vision moko boye, osala eloko moko, oke kotanga kuna. Mais soki occasion eza te, zala na bato batanga mpona zala na bato baza na expérience nango pour koyeba quand même un peu. Neti biso mosala tozosala eza ndenge moko te na bandeko na biso ya poto. Baréalité ya bato ya poto eza baréalité na biso te. Na poto balingi kose suicider pamba pamba mpo bazalaka na baproblème ebele, bastress, makambo ebele ebele. Mais biso makambo eza ebele, mais tobeta yango kala. Ozomona bato po oyoka moto abidiembiki, eza ka moko po oyoka moto ase suicider. Mais na poto eyaka tous les jours, tous les jours, parce que il y a beaucoup de problèmes wana. Napesi exemple. Ça veut dire quoi? Cela veut dire que biso mosala oyo tozosala awa, premier objectif na biso ezali ya kosekisa te. Premier objectif na biso ezali ya koconscientiser population, ya kodénoncer bamakambo ya mabe pour que tolanda makambo ya malamu, tocontribue d'une manière positive na avancement ya mboka na biso, kodénoncer bambeba, bambeba, bambeba à travers baspectacle na biso, basérie na biso tozosala. Soki koseka ekoti, ça va, mais koseka, il faut il y a en deuxième position po liboso ezali. Mais na kote oyo, par contre, baza na baproblème wana tout ça, kosekisa bo même kutu message yango kutu eza nango te. Soki nini, boloba kaka, baseka na bango kaka, baseka parce que baseka. Voilà. Mais na biso, nous devons faire attention. C'est pourquoi nous demandons plus na bajeune bazoya, bandeko na biso, baleki na biso, bana na biso ya basi, bana ya mibali baye kokota na monde na biso, pour que batika kolanda kiloyenge na mosala. Tosala yango na ndenge quand même tolobi un peu awa, kolandela bacritère. Soki balobi na yo ke mbala oyo oza mwana ya mwasi, même metteur en scène na bino, il faut baloba mwana ya mwasi ye azali ya logique ou bien ya motu likolo, parce que na bandako na biso nyonso toza kaka te ke na basi, bana oyo bazolata biloko ya mikuse mikuse, banini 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 banini. Mais tozomona ke tozopesa priorité mingi na bakote négatif ke côté positif. Tomema neti kaka na bandako na biso, même bamama bazalaka vraiment lisusu te, bamama ya normal, bafille ya normal bazalaka susu te. Mutu nyonso, jeune fille, jeune nyonso akolinga opesa ye rôle kaka oyo akosala maquillage, puis alata ndenge moko boye, on dirait azolinga koplaire bato moko boye. Or mosala wana ezali mpona koconvaincre, eza mpona koplaire te, mpona koconvaincre à partir ya interprétation na yo, ndenge ojoue, oincarne rôle na yo. Soki esengi yo ke Na cite bayebi kozalaka monoko monoko, mais kuna ezali il faut kanga monoko na yo, okokanga monoko. Soki na ndako na bino olobaka no mingi te, mais kuna soki eza scenario wana basengi personnage na yo ya koloba, yekola koloba makasi de telle sorte que bato bakolanda. Oh, mais tomoni yo Marie Jeanne, tokamwe monoko, mais ye azalaka nde ndenge wana te, bakoloba te. Eza kaka na compte ya théâtre, po kaka ya baserie na bango bazosala. Donc nyonso tokosala, tosala autocensure. Ba président ba groupe nyonso tout na ba réunion tosalaka, toyebisaka attention kiloyenge te, tocensurer nanu elateli na biso moko, tocensurer elobeli na biso, bamo na biso tokoloba mo okoki koloba ntango tolo non, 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 wana ekochoquer, parce que nazotalaka même ngai naza tata, naza na mwasi, naza na bana, naza na babokilo, naza na basœur na nga, tout ça. Soki bayoki mo wana, ntango bakotala boye, bakoloba: mais mwana na biso, mais qu'est ce que tu es en train de faire là? Biso tobokola yo ndenge wana te. Donc il faut kocensurer mpona koyeba ke mo wana, idée eza yango, mais mo wana yango te, ekochoquer. Zwa mo oyo, tia yango. Mais pour arriver à cela, il faut korépéter. Or banzonzingi, répétition ezalaka te. Babengaka basuku de brende, ye kozala koko nani, kozala baexpliquer bino histoire. Bon, boni le tableau, paf, bobandi ba ozomona kaka mister bandi kobwaka wana to yo moko fale eleka te. Otali siko mwana oyo bayebisi mwana, mwana oyo tala ye na chip moko vraiment. Donc caméra mpe soki azalaki distrait ou songisongi, donc vous risquez même bana otala, mais oh, mais siko chip yango ndeni. Vous êtes en train de distraire les gens alors que baza na besoin ya maloba. Donc tout ça, il faut totia yango na kati ya nini. Si nous ne faisons pas ça, toza kocontribuer na koabrutir population. Toyeba koexploiter bathème nyonso tokosala, ezalaka soki bato balandi yango, papa, mama na bana ensemble, ah, toperdre temps na biso te. Olieki ezala mosusu, omona bazosala biloko mosusu, kotuna ye: oh non, surtout ba YouTube, oh non, lokola awa ayebi ke mama, papa bazalaka na bango na kote makala kuna, courant ezalaka nango te kuna, selba nani, noko na biso nani oyo mpo na ye, bana oyo bazotala yangani oyo bazalaka na bango na poto kuna na ba États-Unis, tout ça. Azobwakela bango bapoison wana kuna. Bango nde nde jour kaka soki courant ekoya, mpo biso totala, biso tosala La vie est belle. Bato awa bamona La vie est belle à partir ba 91, 92, bazomona yango soki 91, soki ba 2000, soki ba 2001, 2002, bazomona yango oyo sika. Bato bazotala tala kaka sikoyo. Soki bamosungu de brende tosalaka babêtises ndenge epanzanaki sikoyo, est-ce nga nakoki kobima na balabala? Tout ça, il faut toyebaka yango. Tosala yango na 1983, La vie est belle, mais bato baye koyeba yango presque 10 ans ou 15 ans après, parce que ndenge nasali na film na ngai Simo Kimbangu, makambo ya YouTube eza te, makambo ba CD eza te. Tozolakisa nano, il faut na basalle, kolakisa na basalle na baprovince. Bato bakoki kozwa na baYouTube na banini après. Alors supposez que tozosala babêtises lelo oyo, croyant que non, awa non, mais 10 ans après, ye moto ozalaki na, toloba, na 30 ans. Maintenant okomi na 40 ans, okomi na bana mibale, misato. Maintenant biloko ba YouTube ekomi nango ebele awa, mpe bato kotala ndenge ezalaka na poto. Maintenant yo bana opekisaka bana na yo no botalaka biloko ba YouTube te, po yo osalaka babêtises na nino. Donc il faut prévoir, et puis tout ça tokozwa yango kaka na kati ya ANTPC. Merci.